Ande Konyos bozali kolanda biso sur la 3W radio télévision lisolo to keina lombango tozongisa micro na biso kuna na États-Unis d'Amérique et pa ya mbuta zambwana Joachim mon pays ma patrie eboto bande konanga nyonso bozali connecté na ligne awa eboto epa ya yo ndeko nanga Diana Sulufutu de Wuppertal pe eboto mingi na bandeko nyonso bosili kolekana ba premier édition ya kitoko o esili kolekana awa na bandeko nyonso pe bozali na sima ya ba PC na biso nazali kotombola bino pokwa elamu na samedi ya lelo teme na biso kati na émission ya mon pays ma patrie ezali toujours kokende sur base ya ba makambo o ezali kolekana na pays na biso mon pays ma patrie na mboka ya Congo na mboka ya Afrique teme weto ya kanango précisément na ba jour oyo ezali ba teme tozo tombola sur base ya l'actualité du jour na kotombola sujet oyo etali ba code ya mine to ba code ya ba minéraux na biso etali ba Congo. Pourquoi ezali sujet du jour? Parce que batu mingi tosili koyoka na ETK nous sommes des combattants na suka avec S tozali ebele. Il faut toyeba ke mutu nyonso oyo azali par ya académie na biso oyo ya Ingeta académie na biso oyo etali ba combattant na liti ya pays na biso Ingeta signifie oui biso nyonso tongimi kozala ba combattant kati na académie na biso il faut koya na contribution na yo na likambo omoni oyo baninga bamoni ke yo okebisi contribution na biso nde yango tozali koya nango awa code ya mine to ba code ya ba minéraux eza un peu difficile na kokanga terme oyo na français pe esimbaka peza na français te mais esimbaka mingi na anglais babenga yango mining code. Mining wana signifie action moko continuelle ezali wana. Voilà pourquoi je vous dis déjà en avance que terme oya mining code okoki kotiango na français kosimba nango te bamo ebele tobundaka nango na ba kikongo lingala esimbaka te parce que place nango eza mpenza yango te peut-être po pe uta wana te mais ba terme oyo ya mining code euta na États-Unis précisément Banque mondiale parce que ye mutu akontrolaka ba code ebele ya ba minéraux oyo existaka na monde. Eza sujet du jour parce que tango Kanambe soi-disant akelaki kopete serment na ye kuna na camp militaire na discours na ye mingi tokoki kosala attention te phrase moko abimisaki na ebandeli mpenza ya discours na ye ki ye priorité na ye akorevoir code ya ba minéraux ya Congo. C'est que ça sujet moko très important. C'est que ça likambo moko batu mingi biso ba combattant kati na biso tosala batala na biso mutantaya na contribution na ye moto epelaka mingi te soki mutu na mutu aye kona koni na ye te soki chaque mutu aye na contribution kotia koni na ye moto pe kopela trop. Voilà pourquoi toza na succès biso ba combattant parce que na ba radio na biso batoyaka na ba émission ndenge na ndenge na ba participaka na ba sujet ndenge na ndenge nous sommes trop riches. Richesse à information et à la Bible mon peuple périt par manque de connaissances. Soki toyiko ya ba connaissance ebele ça yipi succès et kozala trop. Alors mining code oyo eza na kotombola ngo na base penza batebele bayebi yango. Il s'agit de quoi? Mais allez attention na rapport na koyebisa bino te. Je ne crois pas que biso ba congolais toza vraiment na kilo et kokapoto yeba que signifie mining code. Raison kilo na biso eza kokate parce que na yaka awa pona kolakisa basoso boni mabata boni na zali nango te mais soki ba témoignage na Bible bazali ko recommander ngo to yaka na yango c'est parce que epesaka pe poids na koyeba pe toza wapi tozo kokende wapi na koki kozala un peu na mwa ba connaissance ekoka parce que na lekisaki pays na fait de 2 ou 3 ans na ko travailler na Washington awa na ministère ya intérieur section surface mining oyo bayebi Washington eza entre 17e et 18e rue place Banque mondiale ezali na gauche na yo okomona Maison Blanche za wana soko kitina se okomona Independence Avenue précisément Indiana Avenue de place wana bureau wana ya surface mining ezali na salaka wana na ba makamutali ba minéraux
ba américain balinga ko na général te bakenda mingi en particulier et bien section oyo biso tosimba ki mingi ezalaki ko concerner ba charbon ba minere oyo eutaka na charbon na sia babele totiaka bakode to revoyaki bakode to musala mpe basalaka kuna ya okende après ba minere ba mine nyonso oyo ezalaka exploité na kala na banani na baona ba américain awa ya plus de 5000 mines oyo eza abandonné na États-Unis. Il faut kokende na moko na moko kende ko revoir ba inspection ndenge na ndenge pona koyeba parce que ba bio énergique eza na ba énergie belé eza na ba secret ebele eza pena makambo belé oyo ezaliki na environnement eza malamu te nyonso oyo eza na kati ya surface mining nyonso eza na sima ba mining code mais pona poko lelo nga eloko na kotombola mingi ekozala toko toucher un peu ba physique nucléaire kobanga te science nucléaire géophysique ba biloko nyonso nuclear engineering toko toucher yango batebele bakobanga bakoloba ete oyo makambo za koyela biso mbuta etali biso na Congo te. Je vous dirais que etali Congo parce que Kabila alobelaki makambo etali akorevoir code ya ba minere ya Congo. Il faut tofongola misu et poto fongola misu faut tozonga na mozindo penza na niveau ezali que même mwana ya bébé akoki comprendre chimie nucléaire oyo ngana kotombola ekosenga ba calcul pe mais place ba calcul kozala meto ko réduire ngomuke ekosala ete mutu nyonso lelo akokoma un ingénieur nucléaire na yebi comment na kotombola ngo yo pe mutu zana ba connaissance ebele na côté wana yaka. Voilà pourquoi émission oyo kokende na lembe na okende na lembe po ete eko kozokisa batu te na cadre ya science parce que tant toko yako appliquer yango na makambo Congo comme ça mwana nyonso Congo fongola miso pour comprendre pourquoi Mundele azo continue ko sakana biso et soki tokosala attention na sorte ba masolo tozana na poko lelote Congo tozokende chaque jour na ba situation ezali ke tokoki ne pas kobima na mpasi o tozali na yango parce que tokoki ko toucher ba domaine oyo biso moto boy ko yeba to yebi pete mais to lingo tsani sapina biso na ba place wana et puis ba biloko ngo pe ezolutaka epa na biso ekozala matata. Donc mwana Congo fongola miso pour comprendre bien émission ya mpoko lelo surface mining to ba mining code oyo Kanande alinko revoir na pesino ja bullet ke elinko sale manata ya mabe na temps oyo gouvernement evandi en place eza gouvernement est trop faible na ba corruption eza gouvernement oyo ko travailler ba code oyo ensemble na Mundele mutapafu kakana na ba biloko oyo code ba minéraux ko revoir avec des étrangers code ba minéraux il faut faire attention parce que oyo de puissance na biso ça c'est notre héritage qui nous ont légué nos ancêtres. Tu ne peux pas vendre l'héritage à bakoko na yo oya biso eza koteka ma parce que nous faisons face aux étrangers basangana ba auto sangana bango ya pro et puis moyibi akendaka na butu na zamba mais mwana ya mkolo bilanga to mkolo bilanga jamais okena butu kono buka ndunda na ye olingo baete ba bilanga na biso ba minere na biso soki tozali na ngombe ya contrôle biso na biso bana ya pays ba code oyo to koyeba ko tracer yango bien et puis to limiter un peu dégâts keto kene kondima bato oyo baza bapaya bazala kati na biso bongo basala biso ba code oyo sinon que Congo 15 jours esala code na ba minere nango ba code ya Congo esala na toujours na Belgique donc bango baza ba décideur si ba minere na biso. Alors place oyo na koyebisa bino ete soki même ke ikotana na mukanda Genèse chapitre 21 22 tina 34 okomona ete mpaka Abraham tango atimolaki adekouvraki mabulu ya mai kieba minere mai to kolobela ngoza minere Abimeleki mruwa to mukolo ya mboka wana mabele wana tango mona ki yango na batu na ye kiyebiso bana Congo tango to moni mabele na biso foto telema batelemelaki Abraham pour dire que jamais yo ko mona biloko ntalo awa na mabele na biso to vanda aba mbula na bambula to kwa koyeba tenzoka ne mai zalaka awa yo ko mona ba recherche na yo obimisi mai en tout cas makambo wana ekozala te malamu pe ko zipa kutu mabele awa biso nyonso to message ko kufaka posa mai to kufa na biso te to mona yo Abraham oya ko mona mai awa et puis comme trop riche de place wana contrat ya 7 meme ekatamaki ete
futa 7 meme comme amende mais ba meme wana ezalaki pepo na ba signer alliance entre libota ya Abraham na mokili ba Abimeleki po bayeba ete banda lelo mabele oyo ya yote mai nde ya yo bapui ya yo kontra wana esinamaki barua ba pays musuku bayaka wana pona ko signer contrat wana elinko bayete Kabila alinko revoir code ya ba minere ya Congo ngai soki bayebisaki na participer na révolution na date na balabala ya Congo loko liboso na kotelemela na baboma na baonga na balabala. Je ne peux jamais permettre que Kabila avec clique ya ba Rwanda na ba mélange ba mindele ba Israël to batondi na est na Katanga bazakuna ba finala biso kwanga ya kotushela biso ba code ya ba minere oyo. C'est un grand danger oyo kaku na yebisi binja pourquoi Abraham bana mayele oyo mboka ya ba pays ya banani baboya ki ya bakanana baboya ki Abraham azala en charge ya pui wana azala responsable ya pui mais en charge ba pui te biso na ba pui na biso na ba minere na biso nyonso to kabi na ba paya bazwa na bango bakomi na bwa ko ya na ba babe na biso ko kata na ba fore na biso droit culturel na biso sili bakomi na bwa ko longa bino wana parce ba mini pétrole ba mini ba minere nyonso yo longa wana tango za kolona pondu bayeba ki pe valeur na yote le place za kolona pondu ba mini manganese za wana a place en sous valeur longa na village oyo ba tse code na bango ça passe quand pas de surface mining ba code ba minere oyo ezako inclure ba étude si ba recherche ba métaux ba cuivre ba zinc biloko nyonso wana ba pierre précieuse ki ba or ba diamant ba fer ba uranium ba nitrate nyonso na tout ça ba charbon ba mabanga oyo pesa biso ciment nyonso na ekozala na code oyo bakendaka ko revoir ba pétrole ba mabanga oyo pesa biso mungwa ki ye mungwa ya basenzi ki ba potasse oyo komona ete ezana misala ebele ya ba batterie ba levure ba carbonate ba permanganate biloko nyonso tout ça ekouta na ba biloko oyo. Est-ce que biloko nyonso zaira Congo? Bien sûr que oui. Yango wana souligné na papier na yo na kolinga lelo za na biki na papier parce émission je doute que kosi la lelo et ko kota tina lobby parce que mpokeza mulai ya kokabola na likambo munene oyo bana Congo tuza kolalisa musu ya surface mining ya ba code sur surface ya minere oyo Kabila alinko revoir. Il faut aussi la biki na papier pour y ba ete mbele abenga Congo kombo ya Congo. C'est un scandale géographique. Pourquoi scandale géographique? Parce que biloko nyonso ba minere nyonso emonani na mokili ya nini ya Congo mboka nini ngo na kozala ba matière nyonso kotombola na tableau de Mendeleev to kolobola yango bongo élément na Congo eza présent. Ça c'est quel genre de pays? Yango na Congo abenga scandale géographique. Na no biloko ba mona na monde te sauf dans ces pays là. Alors code ya ba minere place bazula kabiso tokoti kokota kuna directement te mais il faut tozona un peu na se ya makambo place bandela na mokili okomona ete mwana to ba mama na biso tango ovulation ko salemaka ke liaki soki ye wana liaki yango ezalaka yango moko va na calme soki baby nango baby bimi nango poli nango mais soki ko kozala provoquer na ba tata ndenge toyebi koma bana babota melaka okoya komona ete liaki wana subir ba bombardement nucléaire noyau chimie nucléaire physique nucléaire na elinge banda sipatu mingi bazo kansa ete papa zambia na vula ko kusema kama chimie nucléaire bombe atomique oui tokolobela yango mais ko bana nanu te sinuke faut ko comprendre ete pourquoi mwana oyo liaki oyo subir bombardement et puis comme ko vimba et puis comme ko passo la nzota mama libi comme ko ya munene. C'est qu'il faut comprendre qu'il y a un phénomène vraiment très difficile ya makasi eza ko salema. Donc c'est ce qu'on appelle création ya eloko moko boye et exista qui te mesiko et comme ko exister. Alors ba bombardement ba atome ba neutron biloko nyonso comme ko salema mutezo sala ete ça ne va plus. Nakatali buma mama. Des personnes ont comment été première chimie nucléaire, nucléus noyau et ben j'ai comment été liaki nyonso eza déjà nucléus. Oui. Mabele eza pe liaki.
Ce qui mabele exista kité. En effet, ba chrétien to bien très bien comment Nzambe aza koloba été a créé mokili. Bien sûr, mais alors peut que bon continuer à modifier mokili. Alors, place au tombe banda mystique na biso liboso pour dire que jamais mabele exista kité. Mais il y a eu des éléments oyo ezalaki coexister avant mabele exister. Ba élément ngotango ba sangani ba yeko sala ete tozu libanga oyo ba bengi koma nini planète Terre. Pour comprendre biloko eza un peu trop difficile, ya wana ko kena émission oyo pro malembe et puis to ko yoka na biso na suka. Comprendre babiloko oyo eza neti yaka bayebisi ete ozana idée na kolamba mfumbwa. Mais pour la mfumbwa il faut zana ba éléments primordiaux oyo ekozala ete soki osangisi yango bato bakoyeba ete olambi nini mfumbwa. Entre autres makasa ya mfumbwa ozi yango place wana oluki nguba oluki mungwa oluki pilipili ba ai babiloko nyonso otie. Est-ce que il faut zala makayabo? Pas nécessairement. Il faut zala nzombo? Pas nécessairement. Kaka makasa ya mfumbwa na nguba na mke mwamba oyo ya mbila bile quelque ba élément naka soko sangisa mo meme mwana mke soko mke mama ya utina wenzeli weto kolya nini bana soki bafongola ja basi wana bakoyeba na banke leo to kolya nini fumbwa. Après otie mfumbwa na nzungu otie mai otie ba élément nyonso na yebiso. Il faut qu'il y ait des éléments primordiaux oyo côté sa définition que leo to kolya nini mfumbwa. Ndenga mo pe akalongola makasa ya mfumbwa zwa makasa pondu bana soba kotala ishe lelo mama ye bat bakomi na mama maro yaje ko zwa bibuka pour que fait tout ani pondu. Mais ni ne sala ke bana oyo yo mama o solo bango te mais ba yebi déjà été lelo tokolia fumbwa to kolia pondu. C'est parce qu'il y a de ces éléments oyo oyema yango oyo batu déjà ba yebi déjà par convention que te bebi loko va mélanger nos ko sali yango ya ko pesa biso to kolia mfumo lelo to kolia pondu. Mais parmi babiloko zawana mbila pe yaki ai pe yaki pourquoi bana ba lelo to kolia ai ne ba lelo to kolia mfumbwa? C'est parce que élément toujours que les classes par classe groupe par groupe eza comment on a été non fumbwa mteza d'abord premier élément mteza très capital parce que soko longo makasa mfumba babiloko ebele wana ona tangi libino eza na kati bana tu bana kipelekesi bakoyeba te mama leo tokolia nini tokolamba nini. C'est clair parce que bazomona ba éléments principaux te ezomona te. Donc awa c'est clair que il y a de ces éléments ce que zangi définition ezana koyeba na te tozongi na mabele ekokaki jamais ko se créer soki ba éléments principaux ezalaki te ba éléments oyo ezali ete soki esangani ekolakisa biso oyo ezali nini tolingi kolamba. Donc mfuma bele
ezali pe na ba élément na yango oyo existaki na monde, ba élément ta bani ko sangana ko se mélanger et ko sala ete planète Terre ezali kaya mfumo na pesi bino retenir en pardon de konanga parce que makamnazo ke nango nazo nyana kitana se pour batinyo soto comprendre chimie nucléaire, physique nucléaire. Et non comme ko za awa biloko nyonso na uti ko pesa bino. Ce qui par exemple mike to comprendre vous appelle difficile pour te comprendre pourquoi Congo est un scandale géographique et pourquoi Congo est un clé et pourquoi Congo to sala ba révolution zo na boye mundele alingi ko tika biso liberté pe soki to sala attention te mundele akotika biso pe kaka liberté parce que toza na ba biloko oyo to koyeba pourquoi makambo zo ko lekala ka bongo. Alors mama ko yiko za décision na nzulu oyo na ba élément nyonso sangisi ya akene ko so makala atokisa yango. Tout comme akogine poko za décision asangisa yango kaka na mai na nzulu atika yango na moi pasa nini akausa yango. Elino bete mélange esalemi déjà na temps ozoki mfumbwa makayabu babiloko nyonso ba élément nyonso ba ai ba nini tout ça otia na mai eza déjà mélangé, sauf que biloko nanu ebelite mutosole kana balabala nala bani ko yoka sola mfumbwa te po biloko nanu zesaini nanu ebelite. Awa eliko loba ete il y a de ces mélanges pour seulement il faut qu'il y ait une certaine énergie ya makasi eko akotumba yango. Oui, mabele pe ba élément oyo na ndenge na existaki tango bana ko se mélanger, il faut qu'il y ait une chaleur pour ko solidifier yango qui est soleil awa zo yango makala oyo biso to lambelaka fumba ba élément tout ezawana na ba se mélanger te jusqu'à ce que chaleur moto ekoya po etumba yango moto ezala soleil na lobi yango bien ekoyi kozala pe makala oyo mutu oyebi. Mais ce qui importe ba élément nyonso ekokali na nzungu mais tozozela ebela et puis ekobela pour combien de temps. Alors kobela pe ko dépendre na accélération ya quantité ya moto otie makuma moto ya muke nzungu na biloko ekobela pe sikote otie moto ya trop nzungu na pe ekobela biloko ya trop. Donc température pe eza na phénomène nango eza na impact nango kati na ba mélange ya ba matériaux mélange ya ba biloko moto pe soki eleki ya trop biloko mso ekomi kosala nini kozika e biloko so ekomi kozika c'est clair que biloko mso ekomi kosala nini kokufa. Par contre par exemple ozolamba mfumbo yango bongo za kobetaka nzango na yo wana moto eza kozika il y aura un temps où oya kokuta ete makasa nyonso wana ba ai ekomi noir eziki au perdre propriété ya mfumbo bato bakotuna est-ce que tozoloba pinini ba plastique toni etika so mfumbo te. Oui, ba élément ebele kufi mususu pe na tango ozali ko bala potopoto wana ba élément mususu pe ekufi parce que ba se mélanger na ba élément mususu même maman elikambo ba élément sika pe et se créer parce que tu ne peux pas me dire que tango yaki na mfumba na oxydation zalaki non oxydation zalaki te mais tango lambi de ba oxydation siko eko sala makie comme genre poisson. Donc ngelo ba ete ba élément mususu za ko se détruire ba élément mususu za ko se créer ba mélange non ça za ko sala il faut comprendre en bongo. Raison na pesi un exemple parce que émission oyo po olobra makambo etali chimie nucléaire, physique nucléaire et ça pour ça on peut faut qu'on appelle ba connaissance ebele et tu ne peux pas être complet dans domaine moko. Mabele tango ba élément nyonso esanganaki moyo ekomi kotumba yango ba élément mingi pekati na bango bakufaki likolo ya ba moto eleki mingi ba musupi bakufaki likolo ya ba se mélangeaki ba ndenge na ba avec les autres produits yango esalaka ete mabele ezali awa. Exemple musupi na wiko pesa na même scope ka tozali bande ko bolanda ba exemple malembe soki nkolo sa zaote ya biso na ba exemple na masese c'est que amona ki complication ya sujet azali kolobela. Ngai pe na moni complication ya makambo physique nucléaire, chimie nucléaire. Voilà pourquoi na yobote bat balekinga na connaissance oyo bazali bakoya na bango et ko fongana. Mais intention na biso ezali pour te comprendre pourquoi comme un scandale géographique et on ne peut pas parler de scandale géographique. Tu peux revoir ba code ba minéralité, tu peux toujours ba importance à biloko to zana ngote et pourquoi mindele azana miso et fongana na place wana.
tango za kobalula mfumba oyo ekodependre pe na koma oza kobalolela ka mfumba yango. Bat balamba mfumba bayebi ete obaloli yango kitoko te okuta na bakwe moko boye tango za kolia ka mfumba libanga moko boye okuta nango ya potopoto ya mwamba ebaluka ki bien te ekangami kaka wana concentration ya mwamba ekuta na kwa wana okomona pete biloko oyo tango tiki yango na temperature ambient eza sukobela te pio ebani koya mai ekomi na pembeni mafuta yango oyo mbila yango oyo okoyoka kodistingue ba chaque ba produit ekomi ko se détacher ekomi na kwa moko boye na mwamba concentration na place nango kote mususu okomona mungu eleki mingi na ngambo kote ya gauche mususu mafuta ya mbila evandi mingi na kote oyo parce que moto eza lisusu te biloko ekomi kozongela vina yango initial na tango ese mélange ki kitoko te to eboyaki na mpe ko se mélange na babiloko mususu nek par exemple mai soki mélange se mélange ki na misu na yo oza okanisaki boto oyo ya mai na mwamba esangani me tango pio ezongi moto estiki tomoni mai ekomi na ngambu nango epuis fumba potopoto mususu na ngambu nango donc ngo ete à une certaine condition ya thermique ya température biloko ezongaka nango suna ndenge eutaki na original na source nango biloko pe na kata nzulu tomoni ete ekaboni selon ba groupe na kata nzulu loka nokuta kuna na expliquer bino biloko ekovanda exemple ya mfumba oyo exemple marmite oyo tokobala nango na ebandeli ti na suka bato bawana katikati bakozala perdi te me bakose récupérer mais en attendant yo mutu oza na chance ya kobanda na ebandeli na émission oyo oza déjà préparé pour comprendre que différence na histoire na pesi oyo ya mfumba oyo na nzungu na formation na bele eza na yango te na bele zo yango la nzungu minene oyo za kobalukaka température oyo makala oyo zo yango lokola soleil ba élément oyo toyokanaki ete ba élément yango ezalaki ya ndenge na ndenge bani ko se mélanger likolo ya moto ba séparation ya ba mwamba jikovana kwena ngo concentration na ezali wana ezali lokola na Congo nokuta kaka place nokuta cuivre ezala kuna ya trop concentration cuivre za wana mina États-Unis na Japon na Chine na France te cuivre ezali meza mingi te kuna eza mingi te eza kaka mingi na Congo parce que concentration na bakena ko dika mila kota bakena vande la kote wana tango za ko balula mabele il faut ko comprendre que mabele pe balula tango za ko balula nzungu et ko dépendre pe comment za ko balula ngo oyaina mayela ko tourner ngo pinda très bien te oko provoquer babiloko nsupe se mélanger na ngote za na ngambu na yango oui okono okuta koma mabele baluka na position équatoriale plan 0 to benga yango okomona ete ta mabele baluka mingi na basuka na bapole na kati ya centre ya Afrique qui est précisément na mokili ya Congo babele nyonso oyo bazane tia nzulu ya makala oyo ezaka kobelaka na coin moko kaka biloko pesa na kuona kama mtekobela ya trop oui soleil par rapport na plan équatorial na mokili ya Congo ba rayon na ye ba gamma ba alpha ba rayon nyonso moto nyonso wana eshofaka mingi na pembeni ya Afrique centrale précisément na plan équatorial qui est mokili ya Congo mtaza couvrir pourcentage mingi na Brésil. Alors, awa déjà mwana Congo banokota na chimie nucléaire, na chimie na physique nucléaire, pour comprendre ete tant mabele zaite ko bela na lembe moto eza réparti d'une façon équitable te. Pour le nord na Union soviétique, na Afrique du Sud kuna ba place ndenge na ndenge toyoka na ete ba élément mingi yango pe tant za kozika, il faut zikela mingi kaka na katikati ya place moto eza pe makasi. Donc Congo eza ma place au makala ezika ka moto ya trop peut-être que tout na pourquoi tout ceci c'est parce que ce qui va plaper si ce biloko ko na nzungu moko ka puis chaque na kwena ye ko tiela matembete mutu oyo akolia biloko oyo kutani na kwen oyo biloko bela te il va se plaindre par rapport na oyo akutana na lutu batombola na biloko ya place biloko ebeleli makasi. Donc c'est ça où biloko oyo ezali eke il y a de ces éléments chimiques ba cuivre ba aluminium ba zinc ba nini ekokino kozala pays nyonso monde mais quand est-ce que ebela kinakasi nde place okoyoka ete concentration awa mo oyo simba yango tokolobela yango pour comprendre yango bien
tokoyipe kozwa kaya kokoti par exemple soki obuki kokoti lelo ole yango na mutabuki kokoti oyo ça fait 10 ans 5 ans evanda nango na sak wana na tsango na belete na to bateta yango te koyebisa ngai te ke yo mutobuki kokoti ya lelo ole yango concentration nango na makasi nango poso nango ekozala ndenge moko na poso oyo kokoti oyo babuka ça fait 10 ans 15 ans passé preuve nango komona ngo swat na kolia yango oya eumela ki ba mwa mingi namba teta yango te kozala makasi le poso nango très noir mai nango makasi concentration biloko nous est trop dur mais oyo babuki ya lelo eza ya kolemba awa naza deja koyebisa bino ete soki oyo ki ete uranium par exemple eza na Congo uranium pesa na soviétique uranium pesa na Afrique du Sud uranium pesa na Brésil place niko yuko sur le monde est-ce que uranium yango ekokana uranium eza na Congo par ba valeur atomique par ba valeur chimique tokoloba oui mais moi je vous dirais que complètement non parce que concentration na durée na yango na kozika na yango est totalement différent et biloko tokoya nango tango tokotombola na niveau oyo etali chimie nucléaire ya biso na biso bana Congo physique nucléaire et comment tu comprendre yango na tombo likambo etali oyo boza kotiaka te age elingo baite ke age ya eloko to endurance ya eloko eza kodependre na nini na avant to banda kolamba mfumba oyo makasa ya mfumba eutaka na bandundu bazwaki yango mwa nini po ya kokoma na Kinshasa po ngana zwa yango nakena kolamba po na ngana uto somona wenzeka sikoyo mais pour la maman ou tu côté que la yango pour na ça fait 1 mois passé azwaki yango donc awa question age à comprendre yango pe mfumba oyo ba uti kozwa siko na zamba po lamba yango et que seni na mfumba oyo bazwaki 3 mois passé 4 mois passé ba benga ba dégradation to ko degrade et comme ko kitisa ba valeur nango et soki comme ko kitisa ba valeur nango et li ko ba été il y a quelque chose qui ne va pas et comme ko perdre pe gunango fumba nango na ndenge ezalelaka et comme ko se délabrer ba terme eza ebele to ba courbe nango et comme ko décroître na ba production nango ya ndenge na ndenge makambo tozali ko lobela toza koya poto comprendre quelle importance eza na mokili ya Congo na ba minéraux oyo bato bali ko réduire valeur na yango valeur etali ba nilango ba soit to ba kisaba prix de vente soit to longola prix de vente est-ce que Congo toza kutu près na ba biloko oyo na tango to yebina valeur ya ba biloko oyo biso moko tozali na ngote place oyo na zongi lisuma muke na ba émission to na programme oyo vous avez très important oyo to ko débattre awa ya âge ya ba élément oyo emoya kana Congo ya ba bele oyo eza na Congo qui est de terre rare ba minéraux oyo biso bana Congo futo fongola miso to fongola miso te to ko perdre na ndenge moko ya somo alors na ko kende ko kozonga na exemple ya mfumba oyo ba élément oyo âge na to comprendre ngo que mfumba oyo kokoti oyo combien de temps et où meni combien de temps exposé est très utile alors
tozonga na baminere oyo bazalaka forme baminere ebele nzambe te mutasala yango ndenge toyokani ete soko olami mfumbwa na yo koloba teke nzambe mutasalaki mfumbwa oyo ezali yo mutu osangisi babiloko mpo omélange yango epe epesi biso boto oyo ya biloko oyo ya batiotie na table tobenga komwa mfumbwa kokosela nzambe makambo teke nzambe mutasali yango non yo mutu osala yango yo mutu omélange yango mabele pe c'est la même chose. Tous ces éléments là tant se regroupaki bazalaki na âge na bayango parce que ba existait quelque part na nature na univers nyonso l'ensemble des planètes l'ensemble des étoiles ba on ba formera univers. Alors il y a des éléments ezaka dans les vides boy ba éléments nyonso wana oyo selon science oyo to ligniko tombola awa ya physique nucléaire bazalaki à peu près 288 éléments oyo tolobi awa na nzungu mfumbwa à peu près 8 éléments tolobi ba ai ba matungulu ba nini poto yoka na ete tango tokogrupe ba éléments nyonso oyo ya mtu pesa biso biloko ikoya na mesa oyo wenko mani ni mfumbwa tokolia lelo donc ba éléments on appelle ça 6 soit plus de 6 peu importe ya mtu osala nini nzungu ya kolambela nini ya mfumbwa na biso oyo awa 288 éléments basangana qui dans l'espace dans le vide baza ko se mélanger na ko chauffer soleil bango ba forma ki nini mabele mesikoyo fumbwa oyo to kanga manango kaka toyokana kina tamba ko mélanger mfumbwa na suite condition ya kostokisa bango ko se baluka bango na bango ko sangana bango na bango ba élément musu ba ko kufa bango so ngo perdre nature na bango parce que ba pesi oya bango to ko benga ba électron na lingo kota pena na chimie makasi te parce que na yebisa ki bino ete na kokota mingi na mozine te pete mutnoso ala la pongite po émission oyo simba na bato nyonso ba élément musu ba kufa ki bazalaki oui bango pesi la même chose ba élément oyo ba se forma ki pasa la plasma to groupe to libanga oyo ba kombo ya la terre parmi bango il y a eu des éléments oyo ba kufa ki pe parce que basangana ba masala mususu bango nyonso ntango baye ko survivre avec le temps chose ezaka ko chauffer yo pesa la même chose na mfumba na ntango zo ko chauffer makala ba élément ezali ko kufa tia encore quelques ba élément etikali peut-être ba ai kutu ba mona kali susu peut-être mai kaka na mamu ko mafuta ba tikali peut-être 3 éléments ka vima ko tikala ko iko distingue oyo le kasa ya mfumba ba yebso le lukana ai kutu zali suko mona wote totalement oui. Si 288 éléments ba élément ebele kufa ki eperda pe ba élément na bango tango mabele o biso tozali na date ya lelo to ko ba ete il n'y a que 33 éléments etikala ki oyo bagarda ki résistance na bango propriété na bango vie na bango na ndenge bazalelaki na ndenge bauta kote bauta nefi ya mfumba ndenge utaka na bando nukuna kaka mfumba mtetikali ba ai ba matungulu ba kufi ba se mélanger pour baziki pe c'est la même chose 33 éléments kaka oyo na original avant kutu mutaya na mabele oyo etikala ki na mabele oyo ba les 3 éléments wana bazana âge na bango ya kala ya ba millions et des millions d'existence d'années ba âge wana eza difficile à calculer il faut qu'on la mathématique pour travailler na baza ko sala ba nucléaire chimie nucléaire physique nucléaire na place chimie nucléaire to physique nucléaire batandenge na ndenge basala ko ne faut pas dire que ngala sala mathématique na classe que au travailler na centre nucléaire te sinon que na ko ya tanto ko tana ba pile atomique pour na yebsa ni ba bato ni kuta basala ba centrale nucléaire ko banga te sont des plombiers seulement la plupart. Oh, aza électricité, il y a des électricités dans la centrale atomique, donc c'est un domaine trop varié. Nous sommes dans la section. Mais awa, toyo kana été 33 éléments oyo, baki simbi oyo, ba éléments oyo, ba on kaka ba vivaki, ba survivre tina data lelo. Bango lokola baza trop rare, pour ba kufa kite, pour ba résister ki, toko benga ba isotope. La isotope, c'est parce que bazar rare, ce sont des produits rares pour moi dans le monde. La rareté na bango oyo, bagarda ki force ya ko se changer na ba ninga na bango bitumba ko bunda na nzulu ya moto tango moto toka kabilo ko tokaka. Ko toka wana c'est une action na activité ya ko toka. C'est ça la radioactivité. Banaka kosenga na bango.
tobandaka kobelela bango batikara abelela biso batikara kongo ya bankoko batikara kongo ya Lumumba batika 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 kakosenga bozonga na mabele na bino bozongara bipai bouta bozongara bipai bomesana bitumba bozonga bozonga na bafami bozonga bozonga biso te o ae undima biso te o lokola bana bazali kolela lela lelo awa bozangi atanda moyamba wa motoka bola pasi topesi rezo na musée topesi rezo na musée Bolibere, Bolibere